Ferre babenga déjà kaka ye moto atie wana. Kokobanga na biso wana ye babenga, abenga déjà Ferre satellite. Eza mama na bango ya famille. Ferre déjà ana kini ayaki déjà, ayebi ndenge baosisa, azozwa prendre so aleki na ye baye nga na ye. Nzambe yo moko yebi pourquoi osala Jésus. Ferre ana eloko moko ta kobanga na mati po abeta dia mati wana bapesa ota. Ah, Jésus de nuances, mpo na yo bolamu eleki ebele. Le plaisir est pour nous de vous savoir très nombreux en train de nous suivre à travers notre tranche Célébrité Musique. Célébrité Musique oyo eza bongo tranche oyo Boss TV Live proposa bino mpona koinformer bino sur toutes les actualités de vos artistes et musiciens qui œuvrent ici en République démocratique du Congo. Donc, alors pour une fois, donc toza bongo na plaisir ya koyambela bino un invité oyo aza bongo n'est plus à présenter. Il s'agit bel et bien des Palmes d'Or, Ley de Jésus de Nuance, Ferre Gola, patron Jet 7. Yaza bongo pire petit na ye ya base. Tomeka mpe kobalayer toutes les questions d'actualité. Mo bamiami oyo ezosolola bongo na niveau ya baréseaux sociaux, ya meka mpe koéclairer biso par rapport à balanterne nyonso wana. Toluka mpe toyeba à travers émission rôle nini ajouaka bongo pembeni ya Jésus de Nuance, parce que tomona bongo mpe musique yango ekabwana. Donc koto Fally aza na mwa ka moko boye, koto mpe Ferre Gola, tomonaka bapeti moko oyo bakangamaka na ye. Donc toluka toyeba rôle nini ajouaka pembeni na Ferre Gola, donc tout au long ya émission. Alors quant à nous, tozosaluer bongo bamembre to mpe bapartenaire to basoutenaka biso na kati to mpe libanda ya mboka. Namoni bongo numéro 1, mon tonton Lambert Nkau de Paris, napesi yo babig salutation. Et pourquoi pas mpe notre tantine Pascaline Ebolimbo, mon vieux ingénieur Jay Trésor Malemoni, Pijoe Tires Malemoni, Gabriel Malemoni, Abigail Malemoni, napesi bino mpe babig salutation bisika bozolanda biso. Emmanuel Chibu Bandirek à London wana, mon ami, donc babig salutation. Et pourquoi pas mpe Hervé Kingela avec sa femme Sila Bokebo. Et tozosouhaiter mpe bongo bienvenue dans notre bébé Axi Bokebo. Donc bienvenue na monde quoi, toyambi yo maboko kofungama. Bientôt là tozovisiter bino. Voilà, donc très chers abonnés, comme je vous disais tantôt, toza bongo en plein plateau na artiste et musicien Palme d'Or, Ley de Jésus de Nuance, pur petit à Jésus. Tomeka mpe tomeka kopanza na ye teke à travers cette émission. Et avec déjà ye tozosaluer. Bonjour artiste. Ah, bonjour Brenel de la presse. Bonne santé déjà. Santé kitoko, santé pepele, santé eza bien, donc par la grâce de Dieu tout va bien. Ça prouve déjà que oza super en forme. Namoni déjà obeti beti bakosa banini ebimi mpona émission. Bato bazala yango, c'est normal. Voilà, donc tobengi yo bongo mpo emeka mpe koéclaircir mwa basujet moko d'actualité ezobetama na niveau baréseaux sociaux. D'abord, avant toya to arriver là, outaki bongo kolarguer na marché single na yo ya Moselo. Ezo se comporter na ndenge nini na niveau baréseau, et puis bafan na yo bayambaki yo ndenge? Merci d'abord pour la question. Pour notre émission, on va saluer tous les membres de la bonne musique, fans partout dans le monde. On s'est vu, les Gaulois et les Gauloises, les palmiers, les laits de Jésus, je suis là, l'artiste est pas là. Ouais, évolution, il y a Mousselou, Pepele, super en forme, mais Mousselou et Bimaki déjà, ça fait un mois déjà, moi, ils ont sur le marché, ils ont la chaîne YouTube dans ma propre, ils ont, ils ont une évolution, mais ça bien. Donc, Je vais confirmer ce que nous avons un coup d'œil avant de l'émission. Moi déjà, je tapé déjà vers un cas. Par rapport à moi, l'interne, on les a dit. C'est bon, chaîne idéale. D'abord liboso tozalaki na chaîne eyaki normal, eyaki monétisé déjà. Bafana bayini kaka ndenge bazalaka kaka bajaloux oyo baboma ye, baclip batela te, bani bapirataki chaîne ya liboso. Eza chaîne ya sika, ezaka na un mois. Avec le temps babone bakokota, bakosabonner, bavues mpe komata ndenge mesala komata nango. Biso tosombaka vues te, to balei tosalaka mamo normal. Donc nebiki évolution ekende yango pepele. Naobeta déjà le 14 février awa, mambo ya kolobela yango wana. Nabetaki déjà na quai de marque awa, baimage na bapesa yo tia olakisa bafani. Ezalaki kafu ya deka kobima mpenaki somo mile atieyaki. La quai de marque ya commune? Ya Matonge. Et je salue mauvais Carl Lewis mpona sécurité nyonso ezalaki wana mpenaki, mpona grâce na yo. Soki yango te, me bato bapote ezokaki elakisaki ya bokasi ya mwana Jésus. Donc ntango obeta lisolo wana, ça prouve déjà que Palme d'Or aza déjà na mwa structure mo bafan club na ye basoutenaka ye. Nazala na groupe, nazala na groupe. Na par rapport à bafan na yo, à chaque otiaka libaya, baaccompagnaka yo partout, c'est ça? Oui, mais tant artiste nyonso, il faut ozala na bafan oyo bakolanda yo. Naza na bafan, les palmiers, les palmiers d'or, de bafanatique na nga moko personnellement, et puis na bagaulois, na bagauloise. Oyo bazalaka pembeni ya mokonzi ya mokolo Jésus de Nuance na nga moko, balandaka soutien na ngai. Donc voilà, naza mpe na groupe na nga moko, mais groupe d'accompagnement. Naza structuré vraiment, oui, naza structuré, naza mpe na structuré. Biso tofandi, to biso bawengemen toyebi nusani. Donc otala nga nde botaki oyo, ça va un peu. Donc naza mpe na structuré, eza na bamanager, naza na babureau, naza na batu baporte parole, naza bamaître nde omona baza mamekendaka bongo na structure, danseuse, badanseur. Donc naza mpena, soki oye, oza na besoin na nga, naya na kobeta. So mpe ke live, nayembaka mpe live, kia oyo kia fro, nake mpe kia fro. Donc voilà. Alors, so neti nde bato baotala biso à travers cette émission, moto moko boye aza peut-être na posa betisa na manifestation, akoleka na canal nini? Bon, napesa numéro ti toza na émission, balia na ngai. Yo moko cinéma, motu so. Te, pour l'instant nano standing eza nango, mais tout d'abord nga mo ifo nazala nano, babengaka mbwa akotika nano pale te. Fo nga mo nazala nango, soki ye napesaka place pa manager, mais so bakomeli nga na bacompte na nga nyonso, moto agérer yango eza manager. So okomeli nga na compte, osala manager. So okomeli nga na telefone na nga, niveau manager bozwa na ye, na waya nanga, naza dispo. Boinvité pour que aprester quelque part, aza bongo dispo na bacontrat to wana ezalaki bongo parole ya Palme d'Or. Alors, artiste Palme d'Or, avant de déjà toyana na makambo ya Jésus, moi polémique moko ozocircule ya babattle, nayebi te. Nasalue mon vieux Tony Koko, auti olance mwa eloko moko ya babattle o baorchestre to mpe bamusicien bazokutana wana na plateau mpo babeta mwa affrontement. Nayebi te, yo ntango otala ngo na ei na yo tant que baartiste, eza bien to ozomona ei nini? Eloko wana, biso toami trop typique te, biso toa trop baurbaine, toa trop bafo. Biso pa bilo wana deya, tosala yango ba freestyle, ezalaka deya babattle. Et je le salue, grand père Patora Frank Boseni. Donc voilà, biso tosala yango déjà, ezalaka déjà. Sikoyo mpe ndenge ye na musique typique bongo, bamusicien typique ba trop bouche, ba trop bouche, travail eza te, mais trop bouche mpe lokuta eza trop na musique typique. Okopona ndenge mabe te. So eloko wana mpe Tony Koka bulango, vraiment grand frère, eza bonne idée, eya bonne idée. Et puis so na bamusicien oyo bakoyemba makasi ya plus, bamusicien oyo bana ya Wenge, bauti na Wenge, bapépinière ya Wenge, po Wenge eza monene, ya vaste, eza baartiste ebele, bisi mpe bana ebele. Donc bango kaka nde bakogane, mpo na ndenge te bakote wana kuna. Donc eloko ya te. Alors, natuni bongo mpe plus parce que totika kaka na nde toza na urbain, genre ke tokomona mpe un jour boye na plateau de télévision ma battle moko entre l'artiste Paul Medor, peut-être na Gaz Mawete to Innocent. Est ce que vraiment avec baminuki ozalaka nango, soki batieli bino terrain? Wana sikoyo nde boconfirme ke te, bakosaka biso. Bainnocent? Te, nabi teke na ntango bato te. Soki penaki batie penaki bate, tobetaka ti tokutanaka na ba festival, baboîte de nuit, tokutanaka na bashowcase. Bango deya baa oyo baa badanger, biso dano badanger te. Bango deya badanger, baa bakomona bana koboya na ye te mpona boya bango. Mais soki ke tofandi, batie mpena nkunga boye face à face, mais bolela bamisusu ti bamisusu mpena monake basanti, mpo nga yembaka, nga nayembaka nanu, et puis naye na côté showman, et puis naye rap, nga nasalaka tout. Osalaka tout. Nga so musicien typique afandi wana, boma ye na koboma ye. Ah bon? Neti bamusicien, bato bamusicien wana baganga ba, nakoboma ye na koyemba. Après Muselu, ozoprépare nini o peut-être okoki kolarguer bafan na yo to mpe bafan na bonne musique na baprochain jour ezoya? Eloko nsima ezaka, eloko ya sika ezaka pas de temps, elala te, jamais elalanga. Jeune boye nango olalisa ndenge baconsommer na Muselu na mars deya, na fin ya mars awa naolasiki bango Benspool. Benspool, et puis na nyonso ya tour ya Mazara ti Mazara na bombi yango nanu. Bolimbisanga bato, badédicace kote na Mazara eza teke na stocké bino. Mazara eza deya bien préparé, mamo nyonso eza deya kitoko. Nakopusa na biloko ya chemin oyo ekobinisa bato déjà. Après Moselo, bazwa Baseball. Baseball eza fondombolo afro folklorique na amapiano ekoti na kati yango. Mélange ya métissage ya musique, po musique eza na limite te, musique eza na limite te. Il faut oyaka opesa pena bargo moko boyaka. Donc voilà, eyaka mot français chaque jour, bango ebimaka. Donc voilà, baseball bientôt ezoya nango, mais toconsommer na Moselu, kotélécharge yango déjà, eza sur le marché na chaîne YouTube nanga moko Palme officiel, eza wana. Mais baseball déjà ezoya. Alors artiste, tomeki mpe kosola mpo toleka mpe na mwa basujet mosusu. Naye te soki opropose bato baolanda biso mwa extrait ya Mosielu, bazala na mwa idée ya titre oyo tolargue bientôt na marché. Kobanda le premier, le 28, solali puta mama. Ezipaka papa na mbetu ekoma le 31 le premier bazwa mbongo abongi zela ya ndako bamone na lemba mabe bamone na kare mabe bamone na cheche mabe bapeti bakoma kozwa ye moshina babengaka ye mombema bazwaka yo nde moshina salaire ya papa esili ye likola moselu likola moselu esili ye likola moselu likola moselu esimba yango simba simba eza ya yo simba biloko ase esimba sota mama simba. Donc voilà. Voilà, wana ezalaki bongo extrait ya Mosielu oyo eza bongo dernière tube oyo artiste Palme d'Or atiaki bongo marché. Donc so bobeti kaka Palme d'Or TV. Kata mwana kasimba kabenda katukutu yakata sakata mwana yakutusha masha yagana shobisho yagana beto maninga tia linyoka munene ya munene linyoka munene ya munene futuka mwana ha mwana katuka nalingaka tendresse situka mwana nala delojasi nena pambi lufundo apambi munoko apambi zela nala delojasi futuka mwana ha mwana nalingaka tendresse. Donc voilà, Muselu. C'est toya bongo sikoyo na sujet, parce que tokomona depuis un certain temps pembeni ya Jésus de Nuance, ozodéfendre ye partout na baémission. Nayebi te poste nini to mpe rôle nini ojouaka pembeni ya structure ya Jésus de Nuance jusque là. Naza kaka, naza nanga lei oyo babakolo bamoni kaka baarti nazosala ko pembeni ya Ferre Gola, kolobela Ferre, kosala mama Ferre na fanatique ya Ferre na en plus musicien oza su fanatique ya leader moko boye, olobelaka, obundelaka ye abite. Ifi topesaka koma lei nde bakolo bapesa ye nga koma lei, lei de Jésus de Nuance oyo babenga lelo lei Palme d'Or. Lei naza simplement petit ya Ferre Gola, ni mambo label ni mambo ya nini oyo naza misère te. Naza simple mpe naza leader na koyo nanga, naza simplement petit ya Ferre Gola. Donc okobenganga même soldat ya Jésus de Nuance, lei ya Ferre Gola. Donc voilà. Alors, est ce que ekoki kotacher parcours na yo te? Parce que toyebi, à part wana oza artiste musicien oyo oti opropose biso deya type na yo, otiaka deja batube na ndenge baréseau et puis na marché eza déjà komona yo mosusu trop pembeni na Ferre. Omoni te ke mosusu bamusicien mosusu baokana na Ferre te, peut-être baomona dikumba mo contact na yo ezala te, baomona deja na cachet ya Ferre Gola? Wana etali bango, wana etali bango. Eza carrière, eza mabe na carrière nini. So olingi osoutenir artiste, osoutenir. Nga nalobaki naza fanatique ya Ferre Gola, mais naza leader. Parce que bato banomona. Ete eza mpe na bato mosusu basoutenir nga, bazala bango baa bafanatique ya Gola te, mais bafanatique ya baartiste lisusu oyo tokotanga bakombo te, basoutenir bango. Nga elakisi te konga nalingaka Ferre, bango baboyanga. Non, na besoin asala bango boye mpona Jésus boye na boye, baotianga mpe mo, mais bango balingaka mosusu Gola te. Donc voilà, eza yango te, eza bongo te, po motu mosusu aza na identité na ye, motu nyonso aza na identité na ye. Pourquoi mpe biso tozala yango? Ezalaki tozalaki à l'époque, ezalaki tozali boye. Papa Wemba azalaki pi petit ya, azalaki pi ya JB. Otali mpe emene ya kote oyo petit na ye Werrason ezalaki nango, mais bayaki ensemble yango to baza musicien. Donc ezalaka nango bongo. Namoni bongo Yoroboswag. Yoroboswag oyo aza ye mpe tomonaki plus na cachet ya F Victime. Voilà, azodéclarer que non, il faut poursuivre Ferre Gola na justice par rapport ya titre oyo Ifondende. Moni bato ba bato otanga bakombo wana ko nga na mankaka bato te. Respect nao na ye na age na ye, mamba kosala nayebaka eloko alukaka te na vie. So omoni ke musique esimba lisusu te, koma na bamukala nde okoma na bamukala olandaka na yo moko boye, bazwi bakei na yo okoma basaki, mais simba saki, osimbi saki, c'est tout. Ke oyo osedisaka bafanatiques bameloma na musique, eloko oza na tube te, oza na eloko te. Neti moto otanga nayebisanga la 2022 abimisi dani. En tout cas, bien. Bon, yo moko bien. Moto tokopesa bapesi ndenge nini? Bato bamela babiloko baki bakisa bambwa ebimisa bamatama minene, balalaka. Eza information ezocircule na baréseau, donc fallait kaka. Eza badistraction. Tosi basambo motu kaka ye boko compare toza temps tobeta masolo na ye po na bongo abengaki mokala. Oza na tube te, oza na actualité te. Non, aza na tube te, azobiba na 2022 ti tokomi lelo, tokomi 2023, abimisi nini? Simple mokala basimbisaki saki yaka boye, kende olobama moko boye, c'est tout. Eza trafic, bato mosusu bavivaka na trafic, biso tovivaka na danger, toya bafuti na baappartement okena tona beto bamalo mosusu, bato bambuyere. Ocomprendre? Musique, tosala musique naolo neti bo naoloba me na na tube ya selo ebeta, nabetaki na babouquet de marque na matoni yo wana, naoke tournoi na Congo Central, tolobela yango na bokasi ya Jésus de Nias Ferre Gola mpo na alei na nsima na ye. Parce que yo okóma na mokala moko, bolandaka no motu moko na nsima, asimbisako saki, akende bo akende na yo, akende okoliva, akende na yo, oza na bana na nsima, eza carrière no osala. Sikoyo yo mpe nini ntango omona ngo te? Mawa trop, nzela eloko kaka kifwenene. Non, mais oza na tube na planétaire na miti oyo eza kifwenene, elalisi tout leloko na marché. Bizorbi. Ayaki ifwenene mama o oh, ayayaya, yeba kolia na bato seke eza kilo, désolé, eh, désolé. Aki fwene. Ayaki ifwenene bango baki fwenene, c'est normal. Oboya bizorbi, eloko ecartonné kala nde baloba yango bizorbi te, lelo nde baboya bizorbi, eloko ekoyongola. Mais eza mpe kaka yorobo te. To est-ce qu'on a dynastie, dynastie bien que 8 ans tomoni bongo bato bakomi kose retirer. Dernièrement ezalaki Bill Clinton, omona ye babill baa bapoids lourd oyo bapesa. Aza poids lourd te, aza poids lourd mpona bino, aza poids lourd mpa Ferre te. Présence na bango na dynastie. Eza eloko te. Dynastie, normalement c'est Ferre Gola nabi. Omoni, omoni na famille bandoki bazangaka kaka te. Lelo otraite Bill. Zela nanu te, bandoki bazanga na yo, finga nanga bile te, bandoki bazangaka te. Pourquoi ka musique yango elingi etambolaka na polémique? Initiation moko boye asangisa bato, tozala na bomoko, totya dynastie, mais kindoki azangaka kaka te. Bamvutima neti bango bamonani bapolele nga ntanga na mamutu te. Bango mbuma mabe ebimaka kaka kati ya bambuma malamu, ebimaka kaka oyo omoni place baninga 5 basangani, mais moko atie kaka elolikili, asali kaka ya mabe, seke ye nde mutu mabe. Ocomprendre? Dynastie ezobima nango awa le 3 mars, jour anniversaire ya Jésus de Nuance. Ata yo mona famille na bino, ocomprendre? Soit 5, omonaka type moko boye ape andeka baka, atongaka bapale, akendaka bavoyage, bamikili, mais bino kozalaka yebaka konyonga na kosi te. To baafricain, to babantu, biso mpe bantu, okonyonga kaka, c'est normal. Bien sûr, ezalaki na père makasi, ebimaki ebeleti 3 mois na ama, 3 mois na Amazon. Ezalaka premier dynastie volume 1, babiloko ebimi, bason moko ebimi wana, fo yoka tala ba ifuniana he milaye. Moi so bato bazwi ntango oyoka dynastie, bayoka banzembo vi ayembi, eza na babiloko ya danger, bacarte rose, batiktok, babiloko eza na kati wana. Yo takaki mona mai azoyemba danger, babiloko bacontrat mpe ezoya. Ngai tozoluka totya pwa moko bodoselo moko esimba te, tolongoli yo po tomonaki tolaki soki yo osala eloko te. Ocomprendre? Eza danger na mboka oyo, toyebi ye aza basalama badanger, eza na époque na époque. Ela bato mosusu babalili de neti bana baFerre Gola, baFerre Gola babana Nzambe, ata obundisi otie ndenge nini, akoya te, azalaka Jésus. Donc c'est normal, toconstate volume 2 ezobima déjà le 3 mars awa. Donc voilà, wana baya bambrouillère, bambrouillère. Auparavant ezalaki bongo rancune to mpe toloba mwa mésentente mo ezalaki par rapport ndenge bavieux ya Wenge badéclaraki ye te comme dernier fils. Lelo sikoyo tomoni mpe lisusu. Faut bongisaka, Ferre azala na rancune na motu te. Naoloba Ferre te, naoloba par rapport à bafan ya Jet Set baréagisaki par rapport ntango bavieux bapesaki Goga tant que comme dernier fils ya Wenge. Et l'autre fois mpe Werrason autaki bongo kobeta concert mona Bandundu, bisika batiaki Didier Lacoste aza comme premier fils ya Wenge. Yabi te bino bafan na Ferre Gola, yo oza pur petit na ye, toyebaki na Wenge moto azalaki mpena lokola chef d'orchestre to moto akokozwa na titre wana ezalaki bongo Ferre Gola. Komona evi atiango Didier Lacoste, bino boko réagir ndenge? Oyebi ke leadership aolela yango ti so oza deya leader, oza deya leader. Ferre babenga déjà kaka ye moto atie wana kokobanga na biso wana, ye babenga, abenga déjà Ferre satellite, abenga déjà chair de poule. Ocomprendre? Abenga déjà premier de la classe. Donc twana eloko oloba te, soki Gola aza dernier fils ya Wenge Musica 4 x 4, bon chic bon genre, eyebani mokili mobimba. Soki toye na Wenge, Ferre Gola aza premier fils. Ya Wenge Musica Maison Mère. Ocomprendre wana eza ba distraction. Tona mode avion. Moni fe wana aluka baby. Eza moni eza na répondre nanu. Excusez moi pena ba bakola bolimbisa nga. Nga mina mwana boni musique bolimbisa nga vraiment. Nakota pla po nakolinga ba touche. Moi soki lelo naza pona fandi bo. Yana pourquoi za fier Ebola. So na vivaka Brunel omona nga nafanda na baappartement danger, bapala danger, nakolaka mama danger, na vivaka danger mpo na kombo ya Ferre Gola. Donc nakolinga te motu moko boye aleka bande moko balobela Ferre na mama moko boye ezangi ntina, mpe moto yango fotala dimension nini balance wana na se. Mais bazalaki même génération. Génération ezalaki, kasi problème te, baa génération moko. Sikoyo na ndenge mpena makambo, Ferre Gola aleki yo na bapala danger, Ferre Gola aleki yo na bacontrat toke na mama musique nano, aleki yo na musique, aleki yo na banzembo ya danger, aleki yo na baalbum, aleki yo na bacontrat ya baconcert banda 2022 bandaki ti tokomi lelo. Soki olobeli nga concert oyo Didier Lacoste abeti yango libanda ya pays oyo ya RDC na orchestre mobimba, na otambola motakala. Sikoyo yebisanga, moto ya poto, on se comprend na fini ndenge aleki na bakar, yo olalaka nao na appartement na funa. Ferre Gola na lupango ye moko, apesaka na bato bavineti, bato babonga. Ezela na solola mene so basolo, yebisanga ndaka Lacoste ezala wapi ya Ferre toki na kofa. Pale eza moto abandunu nini? Ferre pa mokongo ti, Ferre pa mokongo, moto abandunu wapi? Lacoste afanda wapi? Na funa, afanda na funa. Mutu wani Lacoste atambolaka nango, alukaka express okosa bana King kama na télévision. Yo kopa yo na Ferre, Ferre aza danger koleka yo na mamu nyonso na vie. Et puis ntango bamoto po motu kimideshe mona ndenge bato babonga na nsima na ye, neti biso toviva na nsima Ferre Gola, na kombo ya Ferre, na otanga komba Ferre, yo obana otanga komba Lacoste, bana ti ozonga oke maluku balukisa moto akabata mifra te. Nga nayebisa yo ti otiaka micro balado ya moni bapo mosusu esprit toni koka ye nango, ofi kosala yango mpe na bamicro baladeur. Oyebi Lacoste, oyebi nzemba Lacoste, oyebi nzemba eza te. Mais na se wana baza na problème nini? Parce que tomonaki bongo ntango Ferre anosaki dynastie, ye mpe azalaki invité mo. Kasi motema mabe eza motema mabe nini? Mwana mai, tozalaki génération moko, azalaki ya na biso, tokutani na Wenge ene na biso ya mokolo. Ferre Gola, chef d'orchestre, akonza biso na ndenge nyonso. Alabi yo lata jaune, lata rouge. Ferre Gola ese Lacoste asala ngo nde na Wenge, asala ngo te. Sikoyo mwana mai kaka ye azo avance, pourquoi aye mama na idéologie mona dynastie? Yo kaka moto mutu mabe, otelemela yango kaka, otelemela yango mpo wana bavie na biso. Bapoutine batelemela yango te, bacherche mabiala batelemela yango te, bajdt papa popi batelemela yango te. Ndeye yo otelemela yango kaka, omoni sikoyo toyela makambo deuxième volume eke point esimbi e volume omoya so na distance mpona bebisa makambo oyo naya na ndenge moko bonga onelela ende nini. Oyaki na 14, mo bato bayaki na 10 heures, yo wi 14, mo bato bayaki na 10 heures. 10 heures wana baFerre Gola, parce que Ferre Gola 10 heures devram na 5 heures ya baya nde na mouvement mamu nyonso. Ya ya na mouvement mbala moko. Sikoyo wana toyebani Lacoste, tozonga wana, toloba mpe après tout. Mais na bisiko bino kofinga te, so nafingi yo, nelimbisa, me nafingi na classe yo ke yo wana niveau aferi te. Mais parle, mais tosolola mpe na moki bino bakola bosilika pourquoi? Parce que Ferre Gola ye moko aloba na baémission ke ye aza parmi bacofondateur ya Maison Mère. Donc peut-être Iwera alongolaki na liste parce que aloba bongo, yango atie premier fils Didier Lacoste. Est-ce que pourquoi? Nalobi ya moni Ferre na tata répondre Lacoste, baniveau moko te, biso nde balei. Ah, donc bino Balei bakolo banzoi, soko ye tokoya mabe. Ferre na tanga te na mode avia na concentration, tobuka ya mardi, tocorrige bato balekaki, baisaki bainsalite, bavoye mabe, baimpolitesse. Soki tocorrige bango, yo mo teke baolelaki mokolo moko boye pa Ferre, baolelaki mokolo moko boye pa Ferre, baolela eloko moko, bayiba eloko moko boye pa Ferre. Okuna ye o premier fils ya Wenge, bakangi mutu mutu na kasho, bino bosali bafeti kuto na nsima, bosangani, bomolinga babule o dernier fils, bomoni esimbi biso te. Moto anga abimi abisi bizorbi, epesi makambo sena nasilisa na basoutenaki wapi? Nani asoutenaki Ferre wana? Mascara wana kolo 12, tuto oyebi Wengeti, yo mpo oyebi mama Wengeti, mama Wengeti, bato bazosouhaite ke moto atikala. Moto asoutenaki biso, pasteur Moïse Mbiye, toyebi bato asoutenaki, bato basoutenaki efe mama efe, basoutenaki mama bizorbi ebimi. Ale omoni biso ebimi omoya oyo te nde de la famille boluka bokunda kaka mpo moni martyr, bozwi mwana bino moyo impolitesse, botie wana babeta martyr, abeti poto banzoi na banzoi biso boshi baolelaka place aki yaya te, yaya tikalaka yaya. Alors artiste, nayebi ke Ferre Gola azo préparer bongo Stade des Martyrs, eza bongo le 24 juin. Yo mpe oza bongo parmi bato bazotya mwa main à la pâte pour que réussite ya concert wana esalama. Nayebi te ndenge évolution ezokende, bomonela ngo ndenge plein eza mpena assuré, parce que côté chant toyebi ke déjà vie assuraka déjà. Première réussite eza na mpo topréparer concert na biso bien. Tobanda yango deya avril, nde ya Martyrs ezalaki ti toya na 6e, elia biso presque ya 10 mois ou une année déjà. Oyo elia biso baprépare eloko bongo po eza Martyrs. Ferre ana eloko moko ta kobanga na Martyrs, po abeta deya Martyrs, ayebi ndosi yangi na Martyrs, mpo nde babeta Martyrs wana ale sel moto apesaki ke ve na nga. Oui, bazalaki chef d'orchestre mpe ayebi secret Martyrs, ocomprendre? Bavie wana bayaka na bilamba na banzembo na balar balar baa nango kutaka miteki ya lelo. BaFerre baa nango. Donc Ferre premièrement aza na banzembo ya danger, aa na belle voix. Ferre Gola ayebi kobina. Ferre Gola na bamusicien bien, Ferre Gola na bapetisa bien. Ya misato lisusu, Ferre Gola aa na relation na ye, ayebani na Afrique oyo na moni moto akoya jede nyasa ati. Et après plus topréparé eloko na biso bien ti tokoma 6e mois eya mambe ezali ya pepele kitoko. Topréparé mpe na album na biso mbala moko ezoya. Talaka stratégie toya nango: le 3 mars, premier volet campagne ya concert Stade des Martyrs ebandi na promotion ya album Dynastie volume 2. Le 3 mars, anniversaire ya Jésus de Nias, moto ya moya mokolo. Le 3 mars, sortie officielle, sortie officielle, sortie mondiale ya Dynastie. Ya Dynastie volume 2, ocomprendre? Donc stratégie yango wana mbala moko mpe awa azwi trophée ya meilleur rumbiste. Toloba ngo nazwa yango lobi na Braza awa, ocomprendre? Tala badegré. Soki yo moto yango ozoboya fe, yo mpe bozota trophée ti apa mwana mboka bopesa ekufa nango, bapesa oyo bamasa biso bamela bamatamba wana bane, bapesa ta trophée. Alors Palme d'Or, tokomi déjà s'éteindre vers la fin ya émission na biso, mais ya mpe na sujet moko boye oti oleka week-end passé awa. Tomona Gigola batie bafoto na baréseau, bato kutu baignoraki awa, babeza ye te. Et deuxième image oyo bimaki, Gigola bamemi ye pa pasteur Mokuna po asambelela ye, parce que jusque là santé babi parasali 6 mois na parler azobela. Mais pourquoi bato baomiyomere plus komonaki petit propre ya Ferre Gola akomi tina baniveau wana e vie na ye azoporte secours te? Nayebi te eza ya nini. Nini elakisaki vie na ye porte secours? Ben, selon bamambo eloko na réseau social. Moni mambo etanga ndako bato place etanga na pala bato mpo oyebanga ifo ezalaka na kati wana. Mambo ya familiale ya biso tokokotango na kati te. Motu nyonso abelaka, nani abela te na mokili? Ferre mpe abelaka. Ese mokili elobaka wana, baloba motu nyonso abelaka. Ferre elaki na basasi interdit, Ferre abelaka makasi, mais bamokili elobango mpe te. Aleki na ye apo aleki propre na ye, eza mama na bango na famille. Ferre de ana kini ayaki déjà, ayebi ndenge baosisa, azozwa prendre so aleki na ye aza bonne santé. Oui, faut soki obeli, faut kende na ndako ya Nzambe. Ferre aza pasteur te, faut kende na ndako Nzambe, faut sambela. Ntango ozomela mpe bakisi, faut kende na ndako ya Nzambe, tata Nzambe batya mo maboko. Mais bato babezalaki promo spirituel yango. Na namonaki problème, bayebaki ndoki yango bakokangelaka bato misusu emoni place basambelaka ndoki. Na namonaki problème spirituel wana, eza bato mo balezodi oyo baluka désinvitation ya artiste apréparé bango concert na ye ya 24, le 24, baluka babebisa réputation, bakota banungunungu moko bo. Soki eza nango bongo te, moto nyonso abelaka na famille, ata problème spirituel, maladi nyonso na Kongo na biso ekomaka so moto abeli, baoluka na famille oyo bata quartier oyo bandoki bakende kobuka bamangomba chaque jour. Donc voilà, aza soki olanga aza bonne santé déjà na minute oyo toloba boye. Gigola bonne santé et bonne guérison déjà. Gigola po rétablissation ekomi ozonga déjà na nzoto. Donc eloko ya mabe eza te, eza mama familia basolanga na mama famille, eza te ke bato bakomisa yango sujet moko boye ntina bainternet, eza na sens te. Alors tomoni bongo osalaki mwa mobilisation, bapolo et tout concernant bastaff na yo, bokendaki koyamba Ferre Gola, Jésus de Nuance, na retour na ye ntango bakangaki na prison. Nayebi te, à travers ce Stade de Martyrs oyo annoncé le 24, mobilisation nini okana osala po omonte vraiment visibilité na yo ya soutien à travers vie na yo? Misala nde kosepelisa bato. Ntango oza na nsima ya Ferre Gola boye, nayebi ke mambo pepele ya na bato deya nalobelaki eloko neti kaka na ndenge ya telefone, bato bazwi deya mamanger onga na otya temps, onga na bapesa temps. Jésus de Nuance, mpo na yo bolamu eleki ebele, mpo na yo bolamu eleki na omolata lelo baveste. Ferre Gola na nkombo na yo ya moto boye na obonga na nsima na ye leso na Jésus de Nuance wana. Nasalaki baimage wana, ba biloko wana ya retour ya mobilisation wana ya retour ave yo moko mona baimage, otya baimage mpo otya bato batalaka. Tokende kozwa v cortège mpo na publie yango partout, nabengi na tous les Gaulois oyo esalema nano te. Leader moko bana petit moko asala babiloko biso osalaki wana. Ocomprendre? Natikaki yango na jeu, natekaki polo te, natekaki short te, so nini te, chapeau te, ofele. Napubliaki yango na bastar plus na musique ya ofele. Bato baki na Lemba liboso ya Chichi wana, po ntango Serge ayaki na Chichi, bamonaki ndenge bato baki komata na o bana Kitambo, bana Ngeringeri, bana Kasavu, bana Matete, Kisensu, Lemba, Kicango, bayaka mpena, baye na palais na apesa oyo na besoin 5 polo, zwa 10 boye. Oui, donc voilà. Et je Alors, salue pour la stade des Martyrs, et je salue bureau mobimba ya Jésus de Nuance oyo bapesaka biso confiance, bapesa biso opportunité mpe tolobaka lelo, tofandaka boye. Je salue Guilherme Avakala, l'ami de Bosch. Je salue DG Polo. Je salue aussi Polo. Tracy Eleza, prince présidentiel, et je salue maître Amina Mokonzi. Hein, maître Amina Mokonzi. Palme d'Or yeyo, l'aide de Jésus de Nuance. Merci pour l'opportunité, pour la porte oyo bofongolela biso mpona mardi le 24 juillet. Nasi nalobaki yango déjà, tous les Gaulois oyo baleader d'opinion, bagaulois oyo baza na ba 24 commune, nasala 24 banderole ya kapo ya bashe, 24 banderole. Otoyelimisa na tous les communes. Tous les communes. Numéro na nga na kopesa, baya kozwa yango. Po baya ke kozwa yango, bamatisa. Bamatisa, matisa yango. Et puis mpona bapolo na kopesa mbalo na cette fois-ci, na kopesa kaka na Mwamba. Na kopesa na Mwamba, bana Lisensu, bana Matete, bana Limete, bana Livulu, bangaba, bakotana nyonso, bamombele. Donc bakoya bazwa bapolo na bango. Et puis na olivre babillet da so anniversaire après eleki, toolivre babillet nga mona otya plus de 1500 billets. Ah bon? Ouais. Oh, nasala yango, nasalaka yango déjà. Mpona ngo eza eloko te, po toteka billet na ba 1000 francs te, na 1500 te. Namona 5000. Eh, billet eza 5000 francs. Billet eza 5000. Toteka babillet te na baonza o te, na babalabala. Zwa billet, pardon, yaka te. Po baconcert biso tokende otala, badernier concert awa, bato bakotofile ngai, bapetits na bakendaki ndule, bato bango bakosomba babillet, babi te, toteka billet te, bokotofile. So ya Ferre ezala bongo Po te. batondisi. Eh, doit tobana, doit teka babillet awa le 3 mars. Donc tous les Gaulois et Gauloises et Gadators, les amis des Palmes et les Palmiers, je suis là, votre artiste, l'aide de Jésus de Nuance. Soldat parmi les soldats Ferre Gola, tobundaka mpona Jésus. Soki oza boye mpona Jésus, Palme d'Or l'artiste, eza moselu, eza nde na marché, botélécharge yango. Oyo aza na besoin ya koya kozwa polo, banderole, okobenga nga na plus 243 82 17 86 78, na bokasi ya Jésus de Nuance, Ferre Gola, moto ya yambo. Donc voilà. Voilà, comprenez, bongo eza bongo sujet moko familial wana, eza bongo maloba ya Palme d'Or, eh, lei ya Jésus de Nuance, tomeki mpe kosokola na ye. Alors quant à nous, nazoprofite mpe na occasion na salue bongo Irène Motindo, la Queen Mada, eh, namoni mpe bongo Dr Ben Matungunuka, Hervé Kingela et sa femme Sila Bokebo, Chancelvi Kosokidila, napesi mpe babig salutation bisika kolanda émission oyo. Palme d'Or, tokomi bongo chite, nayebi te par rapport baprogramme na yo, mwa badate oyo eza déjà calé mpona baproduction, okopesa déjà bafans oyo bakolanda yo, bazala déjà fixe. Ouais, baprogramme nango naza toujours mpona na promotion ya Muselu déjà na marché. Muselu, botélécharge, bagaulois bosoutenir lei na bino yeyo, lei de soldat de Ferre Gola. Je suis là, Palme d'Or l'artiste. Soki okende na page officielle na ngai ya Facebook, eza Palme d'Or officiel. Okende na TikTok, naza wana, Palme d'Or arroba 01. Okende na Instagram, naza na Palme d'Or Panthère Noir. Nzembo eza déjà na chaîne YouTube nanga, Palme d'Or officiel TV. Botélécharge yango, bosabone mpe massivement, tokóma na un cas nde tozalaki na babone liboso, chaîne ekoma monétisé. Naza toujours na promotion wana, puis nzembo ezokende ya production kitoko. Lelo le 8, le 14 février, nabetaki na quai de marque. Le 8 oyo, na bokasi kaka ya kombo ya Ferre Gola, bazobenganga mpona pa le boss d'Angola, JC Gisela Nzambe ya kwanza, moto alataka kwanza lokola elamba na kati ya lufu wana. Tokozala wana, bana Kimpese, bana Songololo, na koyana na bokasi ya JC d'Angola, l'international angolais, moto alataka kwanza lokola elamba, moto akangi baphotographe nyonso, photo passeport nyonso na kati ya lufu. So olingi nokanga oki kati ya frontière, fo yaka pa JC, fo yaka pa JC wana. Otika na aluka JC, petit JC, le métier noir, la couleur d'origine, oyepa na ye wana, okanga photographe ya bien ya passeport mpona kokota Lwanda. Ye nde moto abetisanga tournoi ya Congo Central le 8 mars oyo. Nazala na Congo Central, puis tokoti lufu wana bokasi na kombo. Ozolia déjà pembeni. Mais naliaka déjà, navivaka bien na nakopa mosusu, nasalaka te kopa kopa ndule na kombo ya Jésus. Yango nde naza boye. Après naloba te mpo nani, fo naloba. Et puis nazo préparé baseball déjà, eza déjà na préparation nango na studio. Nazo préparé deyo bana besoin badédicace, bakota na dédicace mpo baseball eya mabe. Yango nde ekobuka marti yango ntango nakota boye, tie mama tsukutuku. Donc na mardi, donc baseball ezoya wana, besoin dédicace, obenga na numéro napesaki wana. Ah, donc voilà. Et po basatisfaction nango nakopesa Voilà, le seul et l'unique, l'international malien Daouda Koulibaly, 45 à 45, charge ya Mwanzu nyonso ya marché central. Daouda Koulibaly international. Je salue le boss Ousmane Diakete, moto ya yango, moto asepelisaka bato, dragon de la monnaie, sans oublier Ambrose Tete, leader à Liège, Mike Dembo ici le mboka et Junior Tunga, Las Vegas. Ya Willy Musheni, merci beaucoup. Namonaki déjà code moral pa Gilet Boutaratala ekotaki. Merci pour la fondation Willy Musheni. Et je salue aussi la patronne Sarah Mbombo, hein, les métiers noirs à couleur d'origine, Sarah Mbombo, mère boss alembaka te. Et sans oublier Beo Beo Ciel, Machif Aigle Jaune. Je salue aussi Christelle Masunda, PC Mamo, tout le bureau, Tishiki Malo, personne Teti ça, j'adore Lisa Mokonzi, Isaac Isman, apesi tout le monde mbote. Je salue aussi boss Chico Mutombo, j'appelle papa Rabi Limbele, garçon de luxe MHD. Donc babureau ya les amis de Palme d'Or, napesi bino mbote, sans oublier papa social Papi Kakol, chef état major, papa na kana tema, bato ya ligne énergie mauvais yo korater te. Donc Henri Yonga le superviseur, bana nyonso ya Kini, bana monde entier. Je salue aussi Marlène international et Linda Kenjo, Linda Kenjo, napesi yo mot de place oza. Merci na yo ndenge ozalaki taka yamba ngai. Donc toza ensemble toujours. Pesa biso chance, boyoka biso mpe bopesa biso chance. Soki bomoni tolobaki mabe mpo na émission, edérangeaki bato, bolimbisa biso, mais ezaka vérité. Opalme mpo nazobelaka mamba Ferre te, nazobela mamba Ferre parce que soki lelo na Palme d'Or, omoni nati kola boye, eza mpona Jésus. Voilà donc, très chers abonnés, comme je vous disais, donc on est déjà à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Vous avez beaucoup de plaisir. Il y a Bino, l'artiste et musicien Palme d'Or, Ley de Jésus de Nuance, et puis au petit Mike peut éclairer par rapport à la polémique, tous les autres, au niveau des réseaux sociaux, Mike peut recadrer par rapport à propos na ye. Donc nyonso alobi wana eza pour engager ke biso tosalaki juste mosala ya kolobisa ye. Et voilà, donc tokomi bongo na suka ya émission. Soki bosepelaki bongo, bos'abonner na chaîne na biso Boss TV Live officiel. Enfin, bomeka mpe koapporter biso soutien na bino quoi, emeka komotiver biso su ya kosala plus davantage quoi. Tokutani bongo la prochaine numéro. Avant déjà de quitter, nazo saluer toujours babase, mon boss bienvenu à Chomea avec sa femme Lisette Mokanyala, patronne, Fiston Di Kasamozole, Spark Ambo, l'ami du boss, Ormélie Molato, Grâce Njola, Dr Bet Matumunuka, Gédéon Matumunuka.